Esengo mpe sai ya koyeba ete bozali bongo liboso ya etando na bino Vam Television, etando ya bwania, etando ya mayele, etando ya kolamusa bongo bayindo na pongi. Ntango nyonso tolobaka na bino, ngonga ebelemi, papa benga mama bodepose na telecommande, boya bongo kolanda bongo manaka ya ntina lolenge ya bomama oyo elekaka ntango nyonso chaque samedi na ngonga bongo ya 19h30, epai wapi tolobetaka masolo bongo ya bandako, masolo bongo ya bonengwa, masolo bongo ya bamama oyo esalaka ete bongo na bongo ezaleli ya mwasi. Tolobaka éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Nde tosengaka na bino ngonga yango oyo ya kobenga bana basi bilenge baya bongo na baboti kotala bongo etando iye na kati ya bandako na bino, na émission na bino lolenge ya bomama. Tala wapi epai tokozongisa bongo matondo na balandi nyonso ya lolenge ya bomama. Matondo mingi na bino baye bobengaka biso ntango nyonso. Tomoni bongo baye baza kuna na Matete, baye baza kuna na Kisenso, kuna na wenze ya Deta. Matondo mingi na bino mpo tozwaka bongo baappel na bino ya mingi ya mingi. Elakisi ete Vam Télévision ekomaka mpenza na bandako na bino. Tozongisi matondo na baye ya Kimbwala kuna bakokende. Matondo na bino na ndenge ntango nyonso bozwaka ngonga ya kolandaka émission iye mpe bobengaka biso mpona kopesaka bongo balongonia. Matondo na bandeko bavandi bongo na Mitendi, IPN, Delvo, Ozone. Matondo na bino banso, bino baye bopesaka, bozwaka ntango na bino ya kolandaka bongo émission iye. Mpo nini te? Matondo mpe na bandengo ya Kialaki oyo ntango nyonso baencourageaka biso mpo émission iye ekende bongo malamu. Mbote na bino banso ngonga oyo ebelemi liboso na bino mpona kolanda bongo émission na bino. Mbote na bino epai kani bozwami. Mbote mpenza ya mingi na balandi banso. Lelo toyeli bino, tobaki na bino tokokoba na buku na biso ya bonengwa. Na kati ya buku epai wapi tokolakisa bongo bizaleli ya bonengwa, totangelaki bino yango mbala eleki. Tolobaki na bino tokotangela ya bino yango malembe malembe mpo boyeba na kososola contenu oyo eza na buku oyo. Wana epai wapi tozongisi bongo matondo na nisongi ya nzila, mpo bango nde bazali bongo motei ya yambo. Mateya ezali kati na buku, ezali bongo mateya oyo bango bateyaka biso ntango nyonso, oyo bango bateyaki biso nde banengo ya Kialakio, banganga ngunza na biso bakozwa yango, bakozala bongo baco-auteur ya buku iye mpe bakotia yango na mikanda mpo te bakotangaka yango ntango nyonso. Toprofite ngonga yango oyo ya kozwa buku. Tokosilisa kotangela bino yango te, tokotika bino na posa mpo bino bokoka kosomba buku, boyeba contenu na yango ebandeli kino suka ya manaka ya buku oyo ezali bongo nini, sekele ebombami awa na kati ya buku oyo. Yo nengwa, yo papa, toyebi ke banengwa ata mosusu baza na difficulté kosomba, mais yo papa oza na souci nengwa na yo abongola bizaleli, oza na souci nengwa na yo azala nengwa ya lolenge ya malamu, somba buku iye. Totangaka yango na ndako. Biso toyebi ete masolo ya libota esalamaka mingi na ntsona. Soki ntsona ebelemi kolanda manaka na biso ya bapaya, papa, mama, bozwaka buku oyo. Mama, zwa buku, tia na mesa, benga bana na yo ya basi, bokabola boyebi mpe mayele oyo ezali kati na buku wana. Tolobi epai wapi? Tolobi tozongisi lisusu matondo ya mingi epai na bango mei na esongi ya nzila, Mfumukusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola, mokonzi ya bangunza banso ya mokili. Matondo mingi. Tolobi lelo tokosola lisusu kati na buku iye. Nini yango ebombi buku oyo? Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Tolobaka na bino ntango nyonso, mwasi abungi, mwasi abungeli, abungisi bizaleli, mwasi abungisi bamœurs, mwasi amitiki, mwasi amimoni lokola eloko pamba, mwasi abungisi bavaleur na ye. Mpo lelo tozomona na mokili mwasi oyo, mwasi abebi na media, mwasi abebi na internet, mwasi abebi partout. Mwasi mpo aleka na télévision, asala même émission, faut alata elamba moko soki décolleté ezomonisa banzoto. Wana nani? Mwasi. Mwasi abosani ke ye nde mutu apesaka bomoi. Mwasi abosani ke ye nde mutu atangisaka bongo mwana. Moto ya yambo oyo atangisaka bongo mwana na mokili ezalaka mwasi. Lelo tozomona mwasi na internet wana. Ntango nyonso tolobela yango mpe todénonçaka yango. Lelo même publicité ya sous-vêtement, publicité ya soutien, mwasi kaka nde akosala yango. Donc mwasi amitiki nzoto na ye emonana na yango pamba parce que aza na posa ya mbongo. Basi ya lolenge wana nde tozosengaka na bino ntango nyonso bolandaka émission lolenge ya bomama. Mpo bozwaka boyebi mpe mpo bokoka bongo kobongola bongo moko ya bizaleli iye. Balingi basala publicité na bango ya mafuta oyo ekotelisa. Balobi mwasi kaka nde moto asala publicité wana ya mafuta wana, mpo mwasi atela ngwa, mwasi akoma lilala, kaka mwasi. Donc makambo nyonso ezosalama ya mabe ezozala kaka epai ya mwasi. Ngai nakolikia mwasi oyo ateyami malamu te nde akoki azala na ezaleli wana. Kasi mwasi oyo ateyami malamu, lolenge ye biso toteyaka bongo na émission na biso, lolenge ya bomama, mwasi esengeli abongola bizaleli yango. Tolobi na bino, buku iye ekoservir bino. Soki otangi buku iye, obongoli ezaleli te, seke oza mwasi ya koluka. Nesonge nzila mfumu kusuke munzala mpanda na ngola baloba na biso ntango nyonso ete mai ya ebale nde ebongwanaka te, kasi motema ya moto ebongwanaka. Soki otangi buku iye, ekopesa yo boyebi, ekopesa yo bwania, mpe okososola ntina ya bonengwa na yo, ntina ya bomwasi na yo kati na mokili, mpe okobongola bongo ezaleli. Lelo toye na buku iye, tokoleka kotangela bino na biteni moko moko. Tobaki na biso tobanda kosote, tokotangela bino buku mobimba te, me tolingi ete bosomba buku iye, botanga yango mpo bobongola bongo bizaleli na bino. Toye na page to kasa numero 9, page 9, kasa 9, na eteni oyo balobeli biso, eteni ya mibale, lolenge mpe bizaleli ya nengo ya vambu. Ntango tolobi nengo ya vambu, tozo kotia, tozo généraliser, tolobi banengo ya banso, parce que biso tozali koteya bongo banengo ya mokili mobimba, mais tozwi exemple kolandela buku iye, tolobi banengo ya vambu, kasi toteyi bino banengo nyonso. Balobi na biso na eteni ya mibale, lolenge mpe bizaleli ya nengwa ya vuvamu. Na eteni na yango ya mibale, balobi na biso boye: nengwa akovandaka elongo na mobali na ye mpo na kokabola masolo ya botongi libota mpe kotala mosala bwa tata mokeli okati ya mokili mobimba. Nengwa mwasi avandaka na mobali na ye mpo batala masolo oyo ekotonga bongo libota. Bamama, bana basi, bino baye bolanda biso na ndako, botalela biso mikolo boni bino bozwaka ngonga ya kosolola mwasi na mobali mpona kotonga libota na bino. Biso na vam tolobi toza na ntsona, mokolo ya ntsona oyo eza mokolo ya mabota, oyo biso bamama tovandaka na batata na bana mpona kotala avenir ya libota. Kasi bino, est-ce bozwaka ntango ya kovanda na ndako? Bozalaka na jour approprié ya kovanda mpona koyeba avenir ya libota na bino? To bafoyer ekóma lelo lokola toza na monde numérique, ntango nyonso elekaka, mwasi akoleka ta na telefone, mobali akoleka ta na telefone, donc baza na ntango te ya lisolo. Bacouple mosusu bakóma, mobali aza na chambre azofina telefone na ye, mwasi aza na salon mpo basolola, bazokoma na bamessage. Tala epai wapi mabala ezokende kokufa. Me biso na buku balobi esengeli na biso kozwa ngonga ya kovanda, tata na mama, kovanda mpona koyeba ndenge nini bokotonga libota na bino. Boza na baprojet, baprojet bosala yango kaka na batexto na telefone, to baprojet bokovanda, bokosala étude: ah, toza na mbongo boye, est ce que mbongo toza nango esengeli tosombela yango bakiti, to tochange télévision, to esengeli mama abakisa, amatisa mombongo na ye, commerce na ye, mpo eza mpona avenir ya libota? To bino bozwaka ngonga na bino ya kovandela télévision, mama, papa aye, mama, papa akotaki na ndako, mama aza kutu te, tema aza na télévision, aotala télévision na baninga, to aotala télévision na bana, bazoseka, azoyeba te même pas mobali akoti na ndako. Bandeko basi, esengeli na biso kobongola, kolongola ezaleli wana. Foyer nyonso ebongaka na lisolo, foyer nyonso etongamaka na dialogue. Bandako oyo eza na dialogue te, nde tomona lelo mabala ebalani lelo, lobi nango 2 jours, 3 jours après, libala esali nini? Ekufi. Ata boza na problème na ndako na mobali, soki ezalaki jour oyo bino botya, biso nde tolobi, toloba na mokolo ya ntsona, kolandela manaka na biso, soki eza ntsona, ata boswanaki, mpo toyebi eza moko eyaka na bandako, me tokosouhaiter te ke ndako na bino ezala ndako ya koswana. Mokolo yango soki ekoki, nengwa luka papa, bosolola. Balobi nde wana ezali komonana ete tata azali mpona kokamba ndako lokola moi azali mpona kokamba mokili. Mpe nengwa azali koluka kotia kimia na ndako, lokola sanza azali kokitisa mpe kotia kimia o mitema mpe banzoto ya bato. Nengwa, oyoki rôle na yo? Babi yo ozali motie kimia. Ata problème ezalaki, ata papa amataki, nengwa akitaka kaka mpo oza motie kimia. Ata papa tombokaki ke ekomaki pene na point, azwaki valise na yo na porte, okende, yo oza kaka wana motie kimia. Soki papa aye, tokolakisa bino wana kati ya buku. Toyebi te cameraman so akozwela biso image oyo. Nengwa, ekokute yo nini, ndeko mwasi, komikitisa mpona kosenga mobali na yo bolimbisi soki likambo ezali, mpona kosenga mobali na yo bolimbisi soki matata ezali? Biso lelo banengwa bakoma bakwangolo, banengwa bakoma bato ya makasi. Hey, nakomikitisa te mpo na ye nde nani alingi alakisa ngai nini? Ngai mpe naza mwana mama na biso. Eh, yo oza mwana mama na bino, mais ntango badesidaki kolonga epai na bino koya epai ya mobali mpo bosala foyer, eh, kasi mobali akomi mokonzi na yo ti soumission totale na ndako ya libala. Yo mobali aza mokonzi, oza kaka moyambi. Soki papa alobi, balobaka kaka ingeta, balobaka kaka iyo. Nyonso papa akoloba, yo wana okomikitisa. Soki mbebe ezali, oye komikitisa. Mpo nini? Botonga foyer na bino ezala malamu. Tozala te bayo bazoteya biso, ezokota ezobima. Nengwa ya vuvamu, banengwa ya mokili, biso oza na référence na biso buku oyo, bizaleli bongo na lolenge ya bonengwa. Bongo bino boza na référence nini? Epai wapi tozongisaka ntango nyonso matondo na nesongi ya nzila? Référence na biso eza yango. Soki tobungi, totambwe, totambwe, tobungi, toye tozwi buku na biso, totangi, tolobi te yango wana nde référence na biso. Babina eteni na yango ya misato, yango wana akosalaka makasi mpona kobatela boyokani ya malonga kati ya libota lia ye. Akomikitisaka epai ya tata mpe bongo aboyaka kosala makambo maye makoki kokotisela bango mobulu na libala. Nengwa amikitisaka epai ya tata. Babi nengwa aboyaka makambo oyo ekotisela bango mobulu na libala. Ye mobali ayebisaka o mama, soki 18 heures ekoki, biso tolongolaka bilamba na singa, tokotisaka na ndako. Mama ye, na ndako na ngai théâtre etalemaka te. Mama ye, na ndako na ngai bafilm wana ya banigérien etalamaka te. Mais yo oza ndenge nini? Oza mama moko nengwa moko ya hypocrite. Soki mobali aza te, otala Vam Télévision te. Soki mobali aza te, kotala etando oyo ekososolisa yo te. Bonengwa, so mobali aza te, ah, papa mpe aza te, ah, bana tozape. Oyo ozosala epai ya bana eza manque ya respect epai ya tata, mpo lobilobi bana wana bakokopia ezaleli na yo, bakende kosala yango, surtout ya basi na mabala na bango. Biso mama biso azalaki, soki papa apesi ye ordre, asalaka te. Yo mpe okomi na libala na yo, soki tata mobali apesi yo ordre, alobi na yo: biso awa totalaka film ya banigérien te, totalaka télévision mosusu te, au moins totalaka batv mosusu mpo tozwa information mokili te, bamokili ndenge ezotambola, mais miso na biso eza na etando iye, etando éducatif. Yo otalaka nini? Yo kotala bafilm ya banigérien. Ntango papa akoya kosurprendre yo, papa asiliki, yo mpe lokola oza ndenge amikitisaka te, oyebi ndenge akosenga bolimbisi te, yo mpe omati, bosali 2 3 4, même boke même na poso mobimba, une semaine ya koyokana te na ndako. Mais limo nini bobendi na kati ya ndako? Bamama, bilenge basi, milimo nini bobendi na kati ya ndako na bino? Foyer na bino wana ekotambola malamu to ekotambola lolenge nini? Mpo babi mobali nde aza mopesi, aza tata mokeli, mwasi aza moyambi. Sikoyo yo, ntango oyo ozotambola malamu te na kati ya ndako en tant que moyambi, boza sur soki mopesi apesi yo, koyamba mpo okitela bana te. Soki mopesi apesi yo te, moko oyamba te, donc otikali na bana na bosali bloc. Nde tomonaka kote mosusu, mabala mosusu ekoma mama na bana basala bloc, bayina tata. Mais moto asalaka makasi oyo asungaka bino na ndako, moto alongolaki yo epai na papa na bino, abalaki yo, apesaki mosolo, ata kuta abaki yaka tovanda, mais lokola abaki yaka tovanda, boyi ondimaki koya kovanda, seka aza kaka mokonzi na yo. Yango wana toloba na bino, buku oyo bozanga te kosomba yango. Batata bayo nano baza nango te, bokoba kosombela banengo ya buku oyo. Toleki na page na yango 12. Wana totangi page 9, totangi 10, totangi 11, toye na point 4. Nengo ya Vwamu azali ndakisa monene. kati na bilei, mpo ete yambo alamba, atunaka naino posa ya tata mpe ya bana. Ee, banengwa, yo lokola olingaka mfumbwa, obala na yo muyombe alingaka na ye mfumbwa te, oza montando, yo olingi kaka chaque jour mfumbwa, chaque jour mfumbwa. Donc yo otunaka vie ya papa te. Papa koya, otieli ye bilei na mesa, ale kaka mpo akutaki bilia, mais ale na posa na ye te. Ozopousse papa kende wapi? Aolia na malewa ti. Yango wana ye na buku balobi na kasa na yango ya 12, page 12, na point 4, nengwa atunaka avis ya mobali na ye na ya bana. Ata mbongo ya biloko yo moto obimisaka, babi avant olamba, tuna kolo ndako. Nayebi ke boseki, nayebi ke ebetisi bino mitema. Na kotuna kolo ndako atikeli nga kombe, balobi tuna kolo ndako. So kolo ndako akomande biloko na mbongo oyo wana ya pesi, bomoni ke eza moke, solola na ye ti. Eza lisolo ti, eza lisolo. Ah papa, namoni lelo olingi boye, mais kolandela ndenge wenze ekomi, kolandela ndenge makoki ekomi, misolo oyo ekobalana mpenza te, tolamba kasi boye. Au moins papa andima. Eza te ke papa alobaki lelo akolia pondu na madesu, yoki olambeli ebikala, kasi ntango aya na mesa, soki ale te, yo bosalaka bongo, so batie biloko na mesa oliaka te. Mais eza faute nani? Balobi yambo olamba, otya bilei na mesa, yambo okende wenze, esengeli otuna mobali, otuna mpe bana. Bana baza bacapricieux, bana mobima oyo baliaka te. Mais soki mwana aliaka te, eza molimo oyo elati nzoto. Molimo wana eliaka biloko wana te. Molimo eza na kati ya mwana na oyo eliaka biloko yo koimpose. Eza bana mosusu banda botama boya fufu, eza bana mosusu banda botama mela miliki te, alingaka te yango te. Eza bana mosusu banda botama so opesi eliki ya kolia te. Sikoyo mwana wana, yo olesaka yango kaka na makasi, mozodétruire ye ti, mpo oyo eza kati na ye nde eboyaka biloko wana. Mais yo olingi impose, olobaki akolia yango na nko te. Okoimpose mwana te, okoimpose mpe mobali te. Tolobi likambo na kosolola. Boluka mokolo na bino, baye bolandaka biso, bino baye bosalela na calendrier oyo ezalaka na 7 jours na semaine. Tolobi na bino, boluka jour, mokolo oyo bovandaka na ndako mpo bosola makambo ya libota, mpona koéviter bambilinga mbilika, mpona koéviter bakokoso, mpona koéviter makelele oyo ezalaka na bandako. Libala nyonso, ndako nyonso ezanga lisolo etambolaka malamu te mpe esimbamaka malamu te. Nde tozosenga na bino, bosololaka mpo foyer na bino ezala malamu. Bamama, ngonga yango oyo bino bozoteya bana na bino bazokende mabala. Toyebi ke bino mpe bohérité comportement bowuti nango na baboti, mais bozwi occasion na Vam Télévision ya kozwa émission lolenge ya bomama mpo ebongola bino, mpo bana na bino bakɔta na baerreur oyo bino bowuti nango te epai ya baboti na bino. Toleki na eteni na yango, na point na yango ya mitano to point 5. Nengwa to mama akosangisaka makanisi na mobali wa ye na lolenge ya kolambela, mpe akokiselaka ye lolenge oyo ye alingelaka ete bilei na ye ezalela. Touti koloba yango awa. Papa alingaka na ye mwa kisalaki ndeki na mwa mbonde oyo bababulaka na moto, na mwa kwanga, na mwa pondu. Yo koloba te eyango biloko niongo olesaka makasa makasa te. Papa alingaka bongo. Bino soki bomoni bokolamba na bino mbisi ya mwanda, mais papa asepelaka na ye na mbonde bababula na safu na kisalaki ndeki to na pondu, to alingaka na ye wangila batya mayebo wana. Respect na mon général wana, tobengaka le nôtre, respect na bango. Soki alingaka bongo, tiela ye, koluka bacomplication te, mpo aliaka yango te. Mais tokómi lelo komona na bafoyer mosusu, basi bazoleisa bato na nko. Alingaka yango te, makolia yango na nko te. Yo ozosala yango, mais organisme na ye nde esengaka alia yango te. Koleisa ye yango na nko te, mpo ozodétruire nzoto na ye sans le savoir. Ye baliaka kaka nde bango balingi biloko ya bokoko. Mais lelo boyebisa biso, bavivre frais tozolia, ndenge nini ezodétruire nzoto? Nayebi te soki bozotala image wana. Image moko ezoleka na réseaux sociaux, bazolakisa biso batie soso na microscope, ezotambusa. Nayebi te eza banyama, bantunga to eza biloko nini na kati ya soso. Sikoyo boni boni tolia biloko wana? Tomona image moko kaka lobi, sardine, boîte ya sardine, bafungoli wana, mwana mpuku na kati. Sikoyo boyebisa biso, ntango yo olobi tokoliaka lelo sardine, okende nga wenze te. Bamama, olesi papa biloko ya bongo oyo eza posa na ye te, odétruire nzoto no te, otongi nzoto na ye. Tozokoba kaka, bandeko na biso. Babi na kasa ya 13 to page 13 na point 6: nengwa akosepelaka mingi kosalela bilei biye bizali na makoki mabotongi nzoto, matière nutritive, mpe bizeuzeu, épice to mpe ingrédient naturel, mpo ete nzoto ekoka kokola malamu mpe mpona bokolongono mavimpi to santé na yango. Bandeko balandi, bamama, babi matière nutritive. Sikoyo yo ntango olambaka lelo, danger ekomi même na kolia epa ya bato. Bino mpe bokoma bokotaka malewa, tozoboya na topekisi na biso malewa te, mais botala banengo. Donc bakoma na biloko moko, eza alambi madesu, eza na eloko moko boye, tosalela yango publicité te, mais tozoloba eloko wana eza kaka soki otyango. Babi eza na matungulu, eza na ndembi, eza na tomati, eza na ail, donc eza na nyonsologue na kati. So otyango kaka, madesu ebongwani couleur, ezwi couleur nde tolambaka madesu. Ekoti baépices nyonso, ekoti bizeuzeu nyonso, olambi yango na soso eto. Donc babi ebongisi te, ebebisi biso bilenge basi. Bino baye bozokola lobilobi, tala place bozoboma mabala na bino, tala place bozoboma banzoto ya bana mpe ya mibali na bino. Tozomona ngo na wenze ya Gambela na Ethiopie, eh? Mwasi ake na wenze akosomba baépices, ata eza ya naturel, mais basokoli yango lolenge nini? Baépices na baniki yango na machine, banikeli ndembi, banikeli ail, banikeli muscade, banikeli tomate, baniki nyonso, batie na sachet. Sikoyo baépices wana, bokende kotala lolenge basokoli yango. Bandenge baasu na temps te, bamama baasu na temps te, bilenge basi ya koya kosala mosala na ndako. Matembele bakateli ye sans kosokola, ndunda bakateli deya na wenzi, Pointe Noire, pondu kutu koloba te. Bolingi santé na bino te. Sikoyo batalisi biso na buku oyo, babi kosala bisalelo oyo ekozala mpona bolamu ya santé na bino. Sikoyo oyebisanga, nengwa, santé na yo eza wapi? Yo moto oyokaka mateya oyo, soki ozalaka na bizaleli oyo, santé na yo ya libota na yo eza lolenge kani? Bato mosusu ozomona, ngai naza nanga monene, naza na santé malamu nde naza monene. Monene eza santé malamu te. Eza mpe na minene mosusu eza minene maladi ti. Bose retrouvaka bino nyonso na kati ya biloko wana. Banengwa, babi na point nango 7, babi nengwa akoki te kotia na bilei, ndakisa tomate synthétique ya linzanza, bizeuzeu to mpe ingrédient synthétique, biloko mosusu bie ye azangi koyeba bisaleli, composante na yango. Mpe bongo akoki te kotia bie bizali na makoki ya kovimbisa nzoto, kasi esengeli ezala na bomoi na kati na yango. Yango tozolobela. Ntango yo olambi na tomate ya linzanza, yo nengwa, composition ya tomate ya linzanza eza nini? Ntango yo olambeli cube Maggi, composition yango eza nini? Mpo anini te kosala biloko naturel? Olambi madesu na yo très bien ya biloko naturel, ebongaka malamu, ebongaka très bien. Olambi wangela na yo, babi otie kaka tomate ya mbuma, otie ndembi, otie litungulu, otie ail, babi wangila, obakisi mayebo. Sikoyo tokoki kosalela yango te mpo na nini? Biso banengo, biso bana basi, biso bamama baye tolandaka émission lolenge ya bomama, bolingi cuisine facile. Okende kosomba cuisse, otokisi ka mbala moko, otie nyonso na kati, bouillon ya cuisse, bole. Bouillon ya soso bole. Mais nalobi na bino, bino bokotaka na ba internet, botala image oyo wana. Tokoti mpe na elanga, bandenge faut baprofiter. Tokomi na elanga, bogarder bana bino malamu. Na elanga esengeli nini? Eza na bafruit oyo ebimi ya elanga oyo esengeli bolesa bana. Yo te, mikolo nyonso kaka mwana faut amela jus wana. Tobi totanga bakombo nango te mpo tosala publicité nango te. Yo mikolo nyonso kaka ndengwa omelisa bana bajus wana. Mwana wana akendaka classe na bajus wana. Oyebi nde basalaka yango, composition nango, matière eza na kati wana, oyebi yango? Eza kaka kolia ti mpo tomeli yango. Eza oyo tozomela ezokende kodétruire banzoto na biso. Lolenge moko na bilie oyo tozolia, ntango otie tomate ya linzanza, eza ndenge mona ntango omeli jus wana. Oyo wana ezanga nkombo wana, composition nango oyebi te, ezokende kodétruire banzoto na bino. Toprofiter na eteni oyo wana ya bajus, toyeba na bino, bino baye bozolanda biso, komelaka jus, bomelaka bongo jus nzinga. Jus nzinga, bokomona ekodéfiler bongo na etando. Eza na ya balolenge ebele. Eza ya base ya ngai ngai, eza ya base ya tondolo, eza ya base ya maïs wana. Soki boza na bosenga na yango mpona bamanifestation na bino, mpona bamilulu na bino, bokoma kaka na numero eza liboso ya etando na bino to bobengi, bakoyebisa bino lolenge nini bokozwa jus nzinga. Jus moko kitoko wana babi mpona santé na biso, mpona bolamu mpe bokolongono bwa nzoto ya nengwa mpe libota na ye mobimba, mpo abatela papa. Kobatela papa te na biloko oyo bazoteka na balabala, bakoma konzo o mokomboso te, ezodétruire. Mokomboso ekosala nini na nzoto ya papa? Oza si mpo papa azwa bokasi, faut amelaka mokomboso wana te. So ameli jus nzinga, ozwa bokasi. So olambeli ewangila, ozwa bokasi. So olambeli edongodongo, papa ozwa bokasi. Eza masanga oyo wana te nde epesaka papa konzo na nzoto wana. Ezodétruire, lobilobi ekoaffaiblir ye. Yo lukaka mobali na ngai azala mpakasa, ameli jus wana, omelisi eloko wana lelo, ameli yango ti lobilobi, bokasi ya nzoto nde moko ekosila. Ekomi kaka vasala azala na bokasi, faut amela eloko wana, kasi odétruire ye ti okozala moto ya liboso lokoloba e mobali na ngai kutu bazala so na bokasi te, e mobali na ngai akei. Mpo nini obatelaki te? Tolobi na bino, émission ekomona yango lolenge ya bomama. Tokoya koteya banengwa mpo banengwa babongola, mpo mabala na bango ezala nini? Na kimia. Bafoyer na bango ezala na kimia, bana na bango bazokola, bakola malamu. Yango tolobi na bino, biso toza wana mpona kopesa bino matière oyo esengeli. Toza wana mpona kopesa bino lolenge esengeli ekobongola bongo bizaleli. Nde tolobi na bino, jus nzinga eza nango. Soki olingi yango, soki obengi kaka, osengi biso yango na 12 heures, na 12 heures 30 ato wana Kingasani, omoni biso toyetikela banengwa. Tozokoba kaka na buku na biso. Balobi na point 8 na nkasa na biso kaka ya 13 to 13: soki ndenge asilisi kolamba to kobelisa bilei, akosalela yango yambo losambo, nde akopesaka yambo bakoko, bongo akokabola mpona bato banso kati ya libota. Biso banengwa, biso soki tolambi, tosilisi kolamba, yambo ya kotia bilei na sani, babi tosalaka losambo, mpo bilei oyo wana ewuti bisika na bisika. Kolia, c'est bien, etongaka nzoto, mais ole nini, olambi nini mpo etonga nzoto na yo? Bilei wana, yambo olia yango, no tobi bovutuka. Kovutuka eza malamu. Okoya kocomprendre ke biso na Vuvamu eza na losambo approprié ya bilei. Yango wana tozobenga bino, botalaka émission oyo. Yambo okabola biloko, osali losambo, mpo etekami na milimo ebele. Ozwi part ya bakoko, otie mpo okaboli biloko. Yambo biloko ekɔtaka na sani, eza biloko ya nani? Ya papa. Mpo batielaki biloko lokola ozotiela mwana te, mpo batielaki biloko ebele. Atolambaki 5 misuni na nzungu. Soki bino bokozwa moko moko, papa kozwa mibale. Soki bino bokolia fufu moko moko, papa kolia fufu mibale. Malamu ezalaka biloko etikala na sani ya papa, bana bakende kolandela yango kuna te, ke biloko ezanga na sani ya papa, bino bosi bolie botondi. Sani ya papa ezalaka sani ya au secours. Na sani wana. Mopaya akoki oya ntango mosusu na pokwa, bosi boliaki biloko esilaki, okosala recours na sani ya papa, bolongoli mwa ndambo, bopesi mopaya. Bongo soki oza na ezaleli, otikelaka papa biloko moke, otielaka papa biloko oyo omoni kaka ye aliaka ne mingi te te, yo tiaka kaka na sani oyo wana, bakutaka yango wana. Etando iye toyoba na bino eza ya mbongwana ya bizaleli ya sika mpo na kolamusa bongo bonengwa. Eduquer une femme, c'est eduquer toute une nation. Eza ba jeu te. Mwasi atengamaki, mwasi abungaki ntango molai, esenge na mwasi wana azongola bizaleli ya ebandeli ya bakoko na biso ya yambo. Mwasi oyo amibombaki, mwasi ayokaki soni na miso ya bato, so bana mibali baza ye ayokaka soni mpo aleka. Mwasi oyo wana, mwasi oyo atambolaka bitambola tambola te esika bana basi, bana mibali baza. Mwasi oyo azalaka te bolumbu esika bato bazali. Bolumbu ya mwasi soki aza ya libala, na ndako ya libala. Donc tolobi na bino, media lelo, même internet lelo ezobebisa bato. Tozomona basi lelo, publicité nyonso ya mabe mwasi nda osala, même ya kolata bilamba na miso ya bato, mwasi nda osala publicité ya mafuta atela akoma tioko, mwasi nda kosala. Mwasi bazangisi ye valeur. Mwasi oyo wana, nazoyeba te soki boyebi valeur ya mwasi. Si tozoki kokóma na esika wana, toyeba valeur ya mwasi. Mwasi oyo azwaka, amemaka mwana 9 mwana ya libumu, charge oyo wana mwasi amemaka, mwana abimi na libumu, mpasi wana nyonso ya 9 mois, oéduquer mwana na yo pendant tout ce temps okozala na ye ti akoma motu, opesi ye éducation nini? Mwasi oyo wana lelo, biso na esongi ya nzela, alobaka na biso, bandako na biso eza mboka. Mobali aza président, mwasi aza premier ministre. Lelo mpe toza na exemple wana, président de la République ye wana anomele biso mwasi na tête ya gouvernement pour une première fois. Mwasi wana aye kojouer rôle sikoyo ya ndako na kati ya gouvernement en tant que premier ministre. Nde tokobosana mpe te na koleka ata mwa toli ya moke. Mama, moni kaka ndenge tokambaka bandako, nde tolobi exemple topesi yo na esongi ya nzela, alobaka na biso, na ndako mobali aza président, mwasi aza premier ministre. Joue ka rôle wana. Baministre nyonso baza na se na yo, baentreprise nyonso bakozala na se ya lotomo na yo. Zwa bango lokola bana, mema bango lokola mama. Soki omemi bango lokola mama, na motema wana ya bomama, mama nini mpe mama oyo ayebi kotambwisa mokili, mama oyo ya solo tozoteya. Soki omemi bongo, obomi bango bongo, nde tokomona ke nyonso bakolukela yo baba o, parce que mwasi batie mwasi na gouvernement, mwasi akosala nini, akosala nini, ye bafaible te. Batala bafaiblesse ya mwasi te, parce que c'est naturel. Mwasi aza être faible parce que c'est naturel, mais batala capacité mpe bacompétence na yo en tant que mwasi na kati ya ndako ya libala, en tant que mwasi na kati ya mosala. Compétence oyo wana, yango toza yango mposa. Mama na biso premier ministre, donc talela biso bana oyo malamu, basala mosala malamu, mpo oza économiste ya yambo, eza yo mama, mpo oyebaki kogérer ndako nsima ya mobali. Gérance ya ndako ezalaki yo. Donc tokosenga na yo mpo oyeba kogérer ndako oza République démocratique du Congo malamu. Bamama ye, toza kaka na bino. Buku na biso oyo eza buku moko malamu oyo tozosenga na bino ntango nyonso, bobosana te kosomba yango. Soki yo mama oza na kilo ya kosomba, papa yo ozolanda nga, sombela mama mpo atanga, azwa boyebi oyo eza na kati ya buku oyo, atanga, ayeba lolenge nini akotambwisa bomoi na ye. Mpo soki atambwisi bomoi na ye malamu te, foyer na bino chaque jour eza ya makelele, ndako na bino mikolo na mikolo ekozala ya makelele, saleté ekosila na réseaux sociaux soki mwasi ateyami, saleté ekosila na réseaux sociaux soki mwasi abongoli bizaleli, mwasi atika bazwa ye esakanelo ya pamba. Mwasi aza esakanelo te. Tokelami na ntango moko, mwasi na mobali, mais bapesi na mobali, mpo aza mopesi, bapesi ye pouvoir ya kozala mokonzi, chef ya famille. Yo oye na nsima na ye en tant que premier ministre, nde tolobi yango, gérante ya ndako, mama oyo abongisaka, mama oyo atiaka kimia, mama oyo alingaka te ayoka makelele na ndako na ye, mama oza contrôleur ya papa te mpenza moko ezoboma mabala. Olingaka oyeba aza wapi, avandeli wapi, akomi wapi, aza esika nini te. Soki okomi contrôleur mobali no, obomi mpe libala. Soki okomi kocontrôler, oyeba à chaque instant, à chaque minute esika azali, obomi libala. Tika ye azala libre. Yo zela mokolo na bino ya masolo, osolisa ye: "Papa, ye nakomikitisa nyonso, papa ye, ngai naomona eloko boye ezosimba te. Ah, papa na ngai, tala eloko." Ata mobali no balobaka, babengaki azalaka lion, eza lolenge kosolola na lion, ezala na lolenge. Babaka le roi de la forêt, babiyaka moko, yoka abikisaka te nyama na zamba. Eza mpe na banyama mosusu oli abikisa bango, atali kaka nyama wana na lolenge apesi ye mawa, ndenge aye aoyoka mawa, kolianga te, pardon. Lion atali kaka bia yo, nabikisi yo. Ezalaka nango mobali nata aza lion. Mama, lolenge oyo wana yo oyele kaka lolenge wana, eh, bamama toyebi kaka nde tosalaka lolenge wana. Akomikitisa na ye, akoyoka yo. Yo koya te, moni lokolo osalaki eloko wana, nga mpe nakozongisa. Okozongisa nini? Yo tembe na papa te. Papa babetaka ne moni ndenge te, babetaka na papa gazon te. Papa bayaka ne nakomikitisa, mitika. Même si il faut matanga miso ebima mpo senga mobali no bolimbisi, mama, eza ya likambo na bino mibale, eza na chambre na ya koyeba osalaki mabe, oke kosenga bolimbisi. Likambo moko ta mosu osepele nango te, pa papa koganga te, komanifester na miso ya bana te. Soki aye, yo osiliki, yo koloba te, atuno likambo. Atuno likambo. Kasi lobi na ntongo so abimi, oya 21 heure, abakisi okanda, aye, oréagir te. Lobi kuna aye minuit, abakisi okanda, risque lobi kuna aya te, aya na ntongo. Bongo sikoyo na ye wana osani, okangi bisaka, okei ya namoni. Ah, dialogue ezangi yo, lolenga kosolola ezangi yo. Yango tosenga na bino bamama, hein? Botanga kaka buku oyo. Na kati ya buku oyo bokozwa boyebi ya ebele. Na kati ya buku oyo bokobongola bizaleli. Soki obongwani te, tolobi soki oza ndoki. Na buku ofo bongwana na boyebi ya nesongi ya nzila, na mateya ya nesongi ya nzila oyo esali ete lelo banengo ya kialaki bamatérialiser yango, batia yango na buku wana. Tozongisi matondo lisusu na bango. So obongwani te, soki oza ndoki. Balobi tokobi na kasa na biso ya 14 to page 14, na point nango 9, babi nengwa atielaka tata bilei na mesa na mai ya komela pembeni, mpe mai ya kosokola maboko na esika na yango na epanguseli, mpe bongo avandaka pembeni ya tata mpona kosalisa ye to kolia elongo na ye. Eh, basi mabala ekoma pasi, eh. Omona pena mwasi pena papa aye, atiele biloko, eh. Mwese kutu biso tobengaka na préfixe, fo benga nengwa, mais biso toyebi kaka agotime midakie. Papa ya bino aye te, botie na biloko na mesa te, eza mosala mwana te. Ntango bino bobalanaki, bana bazalaki bongo. Bamabala oyo ezanga bana, nde na kotia biloko na mesa, mosala na yo. Nengwa papa aye déjà, akuta deya table, mpo table ya papa déjà ezala ebongama. Amaki tozala na bandako moko eza ndako moke, fo ntango kaka ya botie biso ozala basala manger, batiaka déjà biloko ti biloko ezala nango déjà na mesa. Eza na basani mosusu approprié, ezalaka ke soki otie na mesa, bokoki mpe bochauffer yango na biloko. Papa alingaka biloko ya moto, eza na sani batiaka, bakotia sani ya biloko oyo ekendaka na moto, mpo eza na basani mosusu bachauffela yango biloko te. Mais eza sani mosusu okoki kochauffela yango biloko, eza na problème te. Mais sani oyo bachauffelaka biloko te, eza otieli papa biloko na sani wana oyo bachauffelaka biloko, soki yo ozongisi yango na moto, nabi teke biloko ezala na nzungu, mpo na nzungu bino si boliaki, papa na ale te, bolongola biloko nde botiaki na sani oyo wana. Soki ochauffer yango, otie sikoyo na sani ya bilei na ye. Oyo alela kotiaka na mesa, fufu de ezalaki wana, pilipili de ese ezalaki, accompagnement yango so eza mosuni, soki eza mbisi se ezalaki wana. Osofele papa biloko. Bato mpe papa alingaka biloko ya fufu ya moto, banengwa eza ya koyimayima te. Yo bala mobali aliaka fa malili te. Soit totie na thermos, soit nayebi ke tokóma na biso na réseau sociaux, bakóma na papa komi, ah, nakomi na ipene, ah, papa ozabi, naza deja na mayo réchaud vite fait. Soki ntango mosusu ya bagaz eza ya pétrole, soki mpe makala, omoni ke opelisaka makala. Mais soki acceptaka ne ya thermos, eza deja na thermos. Soki otie biloko bongo na mesa, yo moko nengwa, mai ya maboko eza wana, serviette soki asokoli maboko eza wana, oaccompagne ye. Ata yo oliaki, otondaki, osala bageste mpo papa alia, asepela. Ye papa azolia na mesa, yo kuna etala, ozotala nini? Télévision obi, ozotala no na telefone, bande ovandelaki telefone, kiekiekie. Mobali nazolia, ezosola na baninga. Mobali azoka observe, azolie. Ntango ozalaki na souci, auta nao na mosala. Ntango mosusu ovandaki na mesa, bokopartage souci wana. Yo oza kuta ata kuna te. Yo soit telefone, soit oza na kati ya télévision te. Buku elobi soki otie bilei na mesa, mama vanda wana, assiste papa nde azobeta match wana, ndenge fufu ezokita, soki eza loso, soki eza kwanga, assiste. Soki mpa kati famu na bipapa, lembisa, osaka tosaka nga na yo, ozoli na baninga no mobali bongo eza teke. Yo tie epai biloko na mesa, yo kimi. Papa otie biloko na mesa, mai ya maboko eza te. Alandaka mai maboko soit na libanda, soit na cuisine. Ah, banengwa, ntango bakoloba mama leki aya, eboti mindondo. Kasi kuna mpa mama leki batiaka nyonso esika nango, yo bongisaka te. Kasi mama leki akoyamba yango te. Wana toconseille bino te, mais tolobi kaka en passant. Mais tolobi na bino nyonso wana bobongisaka yango. Toyebi, botanga buku oyo eza awa. Quelque soit forme ya libala, apesaka nga mbongo mokie, apesaka nga mbongo ebele te, nakenda kosalaka babiloko nyonso, bacaprice apampa masaka, azolia, navandelaka babi. Ata apesaka 5000, tuna ye: "Papa, na 5000 olingi tolamba nini?" Bamama na ngai lambaka matembe lokola lelo natiki 5000. Posa na ye, aza conscient kota awuti kotambola ti azoya kokuta nini? Matembele. Po apiaki nini? 5000. Okosala mpe surprise, atikaki 5000, olamba matembele. Mposo oza na fufu na ndako, masango na ndako, mafuta na ndako, mungwa na ndako, matungulu, olamba matembe na 5000. Bo bateko mama lolenge bo mama encourage, batika ba 5000 te. Nalobi vérité, ezanga mpe mokolo mosusu. Mais ndenge mpe okozala na 10 000, okimi mwa suniole, mwa mbisi ya mai, otieli mpo obika, alinga yango. Ntango akoyabi ngo nabala mpenza mwasi na ngao, mbala na ngai nabala ye mpenza, bakialaki na ngai nabala mpenza bongo. Yo bapesako félicitation na nini? To mpo alingaka obabolela yo, babolaka te, olobaka aoliaka oyo nyonso akutani nango, eza mabe. Donc papa azolia, zala wana na mesa. Papa azolia, assiste ye. Ntango azolia, azobetela yo masolo ndenge atambolaki na journée, bien ke boke ebeta yango esika bokendaka kobeta yango, mais esika wana mpe azokabola na yo mayo akutanaki nango esika awutaki na mosala. Bandeko balandi, bosouffrir, tokabwana. Balobi etando ezalaka ngonga lolenga bomama, bozangaka te kolandaka yango. Tozongisi matondo na bino baye na ngonga oyo botiaki matoi na bino mpo bolanda. Soki boza na mposa ya kobenga biso, numero eza wana. Surtout bobosana te mpo na jus na biso nzinga, numero eza wana na ba ya écran na biso na etando. Bobenga numero wana, bokozwa biso to bokozwa Vuvamu Télévision, bakokomisela biso basango na bino mpe tokoyeba nini koyanola na baposa na bino kolandela émission na bino. Matondo mingi lisusu bolandaki biso malamu na mokolo mwa lelo na etando na bino ya bwani, etando ya boyebi. Bozongisa matondo na baye bazalaki na nsima ya matalatala. Balobi petit mais costaud wana, tomoni Ndoi Mbala Mansadila, ye nde azalaki na nsima ya matalatala, azalaki bongo accompagné na équipe na ye mobimba, na tata Basanga mpe bongo tata Mabiala. Matondo na bino mpo boassistaki émission ya lolenge ya bomama. Tozongisi matondo na bahéros dans l'ombre, baye basalaka ete émission oyo ezala kitoko. Matondo.